Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado. Mama, bakangi noko Pitie na pandi te va bato. Likambo nini, Shado? Pitsono yanga asali lisu likambo nini? Matanya, oyoki te? Shado aye kopesa nga rapport. Pitsen, bakangi Pitsono, oleki oyo yanga ya misato. Omonaki ayaka ti garçon aza pembe, bogaro, ayaka pa na ngai awa. Bakangi ye, aa na susi ati. Eh, Pitien mpenza, mwana biso, mwana mayele mpenza boye, bakangeli nini yango nanu? Ah, mwana biso mpenza toprésente kala mingi te awa, bakangeli ye mpenza su nini yango mpenza? Eh, Mamado, noyeba so te likambo yango bakangeli ye mpenza. Explique nga yango na bien, bakangeli na nini? Tokende na kuna mpenza, na toke tokoma, ah. Hey, Matanya, mapa na ngai eko etikali kaka ndambu ya yo mpe namoni eza mpe ndambu wana. En tout cas, continue kaka koteka, okangisela ngai mpe mwa moke ere oya toke esala komate. Nakimi na mbangu na susi natana oyo likambo oyo ezoleka ndenge nini, leki na ngai bakangi ye kuna. Eh, mama do, kende na kuna nanu te, kende na kuna, okóma na kuna nanu. So okomi kuna mpenza, obongo ntango koya, obongo oyebisanga nini eleki kuna nanu. Kende na okóma na kuna nanu, toyeba eloko nini yango tozosala mpenza. Oyo mpenza bakoma kotia mwana biso tina na niveau ya prison kuna, ekomi nini yango boye? Kende na okóma na Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Eh, Pasive, bonjour. Nayoki baye na leki na ngai ya babi, bakangi ye, asali likambo nini? Leki na ngai aza sérieux, leki na ngai aza awuti kosisa classe, gradué na ye kaka année awa, année oyo kaka awa, aza kuluna te, leki na ngai aza sérieux makasi. Kimia, oyo yai ndako na yo, kanga monoko na yo wana. Oyo epai ya leta, otya makelele awa. Yaya, yaya, ya kobimisa ngai, yaya, kobosana ngai te, yaya, yaya, natikala te, nakoka te, solo makasi. Bima te yo, bima te, moyibi nyama, ofuta TV na ngai. Oyo okota ndako na na badiversion, ndoki. Olinga mwasi nango, tya ye misu, ndoki nyama. Yaya, yaya, omoni nga bien, oyebi nga bien, yaya, omoni nga da place nayiba. Ah yaya, wana bakosela makambo, yaya, otala baa bango, okotela bango, otalaka nga boye na kati ya boloko boye, yaya, ah. Eh, Piten, leki na nga, problème eza nini? Hein? Oyo ye na susa to na batan oyo mbongo eza mpasi, yaya nga responsable na bino, nazobundabunda koluka babakiselaka so problème. Problème eza nini yango? Explique nga nani. Yaya, navandaki na banzala na ngai, nayoki couple oyo babunda na kati ya ndako na bango. Naki motema malamu na ngai, nake nakabola bango. Va atindiki ngai na pandi TV na bango ya 120 pouces, batingi ngai nafuta yango. Ah yaya. Yo ofuta yango, oloba te vana eza ya 120 pouces, yo te vana eza 200 pouces, yo oyebi ndenge ndenge mpona somba yango, ofuta yango nyama. Ah papa, ye aye no assistance à danger, akabola, asali mabe. Mabe nini? Yo olingi oboma ye, ozaka assassin, oboma mwasi no na misu na ye, mpo so basoda baye bakanga bino nyonso na lopango, bakokanga, bakanga na leki na nga. Aye kokabola, yo ozwi, yo otindiki ye na te na otindiki ye na yo moko na TV, okwesi TV, nde olobi ke ye nde apanzi TV. Tokofuta TV wana te. Bachinois basi basode sode ba TV, soki ozoki yango même ya cope wana, soki cope ezokumisa bato 200 pouces, TV nini na malongo eza wana? Tokofuta yango te, parce que yo moko nde moto otindikaki. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do. Eh, Matanya, yo omoni makambo nga namoni na susati wana ya malamu te oyo bazosala leki na nga kuna. Nini yango su boye, Mamado? Bosami déjà kuna, nini yango su? Likambo su nini, nini eleka kuna? Matanya, couple wana oyo baza lokola couple buloba, namoni lokola mwasi oyo na mobali basangisaki ndoki, eh? Bamabala lelo ekóma lokola mabala moko baza uni na sorcellerie. Donc babandaki kobunda mpo leki na ngai ya balingi basacrifie leki na ngai, leki na ngai batindikaki ye vraiment, akwei, TV na bango moko epasuki, babandi kofuta leki na ngai TV. Yo oyebi Peter na ngai, Peter naza leki na ngai moko akimia vraiment. Efoti ne te, Mamado. Bato mosusu balukaka mpenza makambo mpenza. TV wana mpenza likoni wana, TV mpenza ya bakuki wana mpenza, wana mpenza TV. Oh, bongo bango mo batala na polisi kutu balobaka kutu soki ke mwasi na mobali bazobunda, il faut botelema, botelema, bokeka bacouple wana, mpo en cas de moto akokufa, moto so akufi wana, biso tozwa problème ya faute. Toluka kaka mbongo, tobimisa mwana biso. Eh, moninga na nga Matania, toza kaka biso mibale bandeko, osunga ngai kesi na biso totiaki wana, oyo ya biso mibale tosunganaka wana. Namoni topa obimisa kaka mbongo wana na carte kuna kotie, tobomba yango. Tosala tobimisa Pitsel po place aza vraiment mwana na ngai, leki na ngai na aza vraiment na kimia te, aza bien te. Oui, topesa kaka pa Sylvain mbongo kaka mpo aluka kaka abimisa kaka mwana biso kuna mpo toa suna autrement osala te. Makambo ya TV wana etali nango biso te, toluka kaka mbongo. Soki topesi kaka pa Sylvain mbongo, pa Sylvain amondi ya mbongo ya madesu ya bana, mbongo ya mbwenge ya nini ya kwanga bana esili. Tala mère nga basongi songi bango wana. Eh Matania, couple yango bango wana bazoleka. Tala bango couple buloba oyo bandoki mibale oyo. Bango wana kuna. Yango papa oyo pantalon etobuka oyo lipapa esila na makolo. Yo olakisa biso nini na mwasi no oyo. Yo pe kasi nga pe biso nde toza ko kolinga pe mobali lokola yo. Olakisa oloba pe olakisa pe misapi no mataba mama songi songi bango wana. Bana na ba songi songi. Yo kasi biso tokofuta te wana tokobimisa mbongo na biso, tokobimisa mbongo, tobimisi mwana na biso na police. Pa yo papa patole eza kutu etobuka ata na eliama nde nango akolinga yo mpe ndenge oza mpe wana na akolinga yo na mwasi no wana. Tala bango bilongi mayanza etondi na makolo, mobali lolenge nini mayezi na manzaka ti na babenga yango kote nini yango naloba ata maloba mabe naloba ero tata oyo mpenza. Tala papa oyo yo ozolakisa nani mosapi ngai mado nga songi songi yo oza omoni bino bato ya boye fo kokangisa bino bokeba nayebi so keba na leki na ngai piten aza na niveau na yo te niveau na yo te nayebi so keba na yo mosapi nde ozolakisa nani ozolakisa biso tala ndenge oza boye yo peut-être ata nazwi ata leki na ngai akolinga yo te mobali asalite oyo tala sapata alati tala chemise bino boza bandoki bino efale kaka boponana bino mibale boza bien nde boponana bandoki mibale bandoki tala bamayanzi tala mwasi kabele kuba hein? Yo oloba nani banani nde basongisongi hein? Yo papa oyo yo tala polo chemise elemba okolobela nani hein? Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do. Bonjour Mama Do, bonjour Matania. Hey, eh, papa, yo vraimen oza mobali moko ya respect, oza mwana malamu na kibogar na yo vraimen boye. Oyo bayaka bamakangu, oyo bayaka awa couleur na couleur, bakota babima bamata bakita. Yo vraiment oza vraiment respect papa, ya tosepelaka na yo oyaka awa osombelaka biso bamapa na babiere tomelaka. Oza vraiment mobali malamu. En tout cas ozwa mwasi ya malamu te, mwasi na yo vraiment aza ntumba mpenza. Bamakangu bamata bakita bazoya na ndako, tozotalaka tokoloba nini? Biso makambo ya bato bakotaka te, likambo ya libala bato bakotaka te. Yo moko kende kuna moko okoyeba. Kutu awuti kolekisa susu moko awa aza kuna na kati, kende yo moko okomona. Mama do, ba makango mwasi na nga, mwasi na nga na predotar na sele ba dépense ebele. Oui, ya solo papa, okanga na oloba nde yango wana. Bayaka awa bamata bakita. Ba orgueilleux mapeka likolo ta balata ata bien te. Yo oza boga ta ndenge otubaka. Oklasse vraiment bateke mobali pe yeyo. E toyebi te mwana mwasi aluka mpenza nini vraiment. Ya solo papa nde na oloba na bongo. Eh yaya, yo mpenza oza respect mpenza, oza mpenza respect na yango adika yo mpenza boye. Eh oyebaka te chéri no ndenge aza wana akotaka badienda kuna na kati ya couleur na couleur ya ndundu e ya bahandikape na ya bato mosusu omona kaka sasi te. Eh fungola miso ya ya chéri no akotaka mpenza mi couleur kuna, yo oza respect mpenza, fo ozalaka boye. Ah mama do, est-ce que makambo wana bozoloba eza ya solo vraiment? Yo oyebaka te bayaka kutu koyaka bayaka kutu baleka awa ata mbota pamba te ata lipa pamba basombelaka biso te ata mbote ndenge oyo opesi biso mbote bango bapesaka te eloko te mbote te baolekaka ba orgueil ya pamba soki otali mapapa na bango eliama na suka bamibali wana mibali to pene oza mobali tala olati tala pene olati mpenza keti ya kitoko ata bajini mwa ya bien na coste ya kitoko mobali nde boye oyo baya mobali mpenza yo mpe awumela na ngwende na yo hey! Oui yaya, tosepelaka no ndenge oyaka awa, tolingi tokwea na libulu, biso toza ba mama. So tozomona boye ezosala biso pasi, toyebi te ba jeune fille ya lelo balingi nini. Ebele baza kuna bazozala ata na ba proposant te, ata ba chérie te. Baza ata na mibali oyo ba predote bango. Yo so predote osala ba dépense. Toyokaka mawa vraiment ndenge oyaka awa, toboyi okwea na libulu vraiment, tala makambo oyo ndenge eza. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama. Mama Mado, Mama Mado. Eh. Hey papa. Tala toyebisaki yo bangamba mwasi na yo ba verite o comprendre yango dejà ke oyo toyebisaki toza ba mama malamu mpo toza baboti. Sombela biso ata mapa a biso na moninga na ngai awa esala biso mpe bien. Ah mama do nani echange te zwaka 10 dollars oyo opesanga 3 pain. Eh papa, 10 dollars yango naomona yango ndenge eh? Neti papier, neti kala boye. Ta nazotala, namona nasongeli yango neti ekatana oyo bakoboya kochanger malgré mwa mbongo na ngai natekaki mapa, nakoki kochanger boye. Mosusu mpe eza ya faux. Eh papa, yo opesa biso mbongo ya boye ndenge nini ya dollar boye? Biso toza mpe bacambiste te quand même. Ata yo moko 10 dollars yango, mondele yango mpe akonzi boye, eh? Na balusi yango nazotala mondele yango, eh? Na mboka na bango ndenge nini azolia bien te, akauki makasi, eh? Akonzi vraiment, eh papa. Eh mama, dolakisanga na mbongo yango nanu. Eh, lakisanga na tala na mbongo yango nanu. Yo mondele yango akondi boye yango na mboka na bango kuna Etats-Unis yango mpenza boye moye te, eh? Eh, libumu ekauki mpenza boye mpenza. Mama, dotala na libumu ekauki mpenza boye, mbongo eh, mbongo yango mpenza boye. Oyo mpenza mbongo nini yango? Mbongo yango mpe naomona yango kitoko te. Osimba neti osimba yango bien te. Simba yango nanu, omona yango nanu te, mama do. Ah mama do, eza dollar. Osala makambo loko oyebi dollar te. No, namona dollar te. Matanya, tala na mbongo bien e mosu miso na ngai ezomona bien te. E mwa mobali mboni apesi biso boye, tala yango na lokola papier vraiment. Mama do, na presse, na presse, faut nakende na ndako ya mwasi na ngai na mpo nayeba makambo eleka kuna. Boyolekisa nga ngonga. Eh, mama, totala na mbongo yango nanu. Eh, mbongo yango ekatana nde boye wo. O mbongo mpenza ekatani mpenza boye mpenza. Yo mpenza oza motu moko mabe. Biso mpe tolobeli mpe bavérité mpo na mwasi na yo oyo opesa so mbongo ekatana mpo olia lipa na biso boye mpenza, okende kovimbisa libumu wana ekauka wana. Mpo na nini yo oza mpenza boye, hein? Oza motu mabe. Mbongo yango ekatana mpenza boye na mundele akonda bongo. Eh, matanya, 10 dollars ngo namoni ese mabe. Papa, yo oza motema mabe boye ndenge nini, eh? Makambo nyonso toyebisi yo mpo na mwasi na yo, seke yango mwasi na yo atrichaka yo mpo oza maboko makasi. Papa, okabaka te. Biso mbongo ekatana boye, biso bamama na yo, yo kasi biso toya bamama mboka, toza bamama ya ville, toyebi dola ndenge ezalaka, eh? Bongo mabe boye, oza motema mabe tata, oza mobali ya mabe. Yango batrichaka yo, bazwelako bamakambo. Oza maboko makasi vraiment, oza malamu te. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Do, ah, mama Do, mama Do, mama Mado, mama Do, mama Do, mama Do, mama Mado. Bonjour bamama na ngai. Nalingi natekaka mikate na ngai awa mpo na lelo, mpo namoni boza na bino na balabala, tanto kokende nango mpe bien. Eh mama, bayaka na kotuna, kose renseigner na ndenge nini botekelaka awa baninga, ndenge nini botekelaka koto. Yo ozoya kosenga, oye déjà na bapâtes, osali déjà na bapâtes, bamesa, bambabula. Yo oye koteka, oyo oye kosenga, basalaka boye te mama, eh? Eboso tolobi place eza te. Yo bapâtes wana ekopola yo na ndako. Basalaka boye te, bayaka na kotuna avant banda osala bapâtes na yo. Boye te. Mama Do, mpona lelo mpenza, eh, aloba mpe azoba mpe mpona lelo ateka, mpona lelo koteka ye na bamesa nyonso tu, aye na baparcole wana mpenza mpona lelo. Ngai namona mpona lelo ntango nganzemela na biso mpo bamapa na biso ekende te. Mpo ya nini boye? Eh, Matanya, ata kutu ye aye koteka, biso déjà baclient na biso bamesana biso déjà. Biso towumeli déjà place oyo towumeli makasi, eh? Bamesana biso na esengeli niongo na biso, tosenga niongo na kimia. Baclient na biso bamesana déjà mapa na biso déjà bien, tokobanga eloko moko te. Bonjour, batilinga mikata chenshe, batia mwambe ebele. Bonjour mama, apesa mikata 1000 francs. Bonjour mama, apesa mikata mbasi ya mbongo nyonso. Yango ekomi nini yango vraiment? Baclient na biso nyonso bakimi biso, bango bakosomba kaka mikate. Biso sikoyo mapa na biso ekosuka biso wapi? Ebanda olala biso yango. Mama awuti wapi yango? Aya oyo ayaki ndoki to nini yango vraiment? Aye kocombattre biso vraiment. Mapa na biso tolesaka bana, hein? Bazoya kosomba lisusu te, bakomi kaka mikate. Vraiment oyo eza kitoko te. Ata yo moko Maatanya, tala likambo oyo. Lelo mpenza awa ezoyinda nde nazotekela do, nazoteka mpenza mikate oyo nde nasaleli yango. Yoka gu bana, boyaka, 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 mikate yango oyo ekende mbangu mbangu, esila. Bamosusu mapa kuna ezotula. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Do. Ma. Banda na kotambolaka boye na koyoka lopimbo ya mikate na yo ekobete nga na zolo. Eh! Mekisa nga nanu moko nayoka gout na yango. Eh, pasi ve ndenge ayo otelema place ya mama mikate oyo. Ka pasi ve ndenge azotala. Aza na ide adefa kaka mikate ya mama ya bato. Eh, pasi ve. Ai! Mikate yango nde kitoko boye. Nzakomba ee! Mama, pesa nga nano ya 1500 namemela ba lifanto na ndako bayoka lopimbo nga nayoki awa. Ei Nzakomba, ei Nkolo. Eh, pasi ve oyo nga mapa awa bandi odefa nga niongo vraiment ofutaka te akodefa kaka mapa kuna mikate ozobimisa mbongo pasi 20 namoni yo nde ozobimisa mbongo ozosomba mikate kuna oyo yanga mapa kaka kodefa bandi odefaka mapa ofutaka niongo te. Mama Mado, yo okotia nga panzi likolo likolo ya mapa na yo wana eh? Okotinda lifanto na yo aya koyokisa nga soni liboso ya bambolombolo na nga na susia te. Mado mwasi alongwa ne ka awa kaka longwa e biso toteka mpenza te toteka te tokoluka kaka pa climat mpenza ya kolongola biso tobundi awa mpenza tobundi na basalongo tosali awa me mwasi akonganzama boye biso lobi mapa na biso etekama teka mikate nde etekama e pardon fa alongwa ne ka awa mpo nga na oteka na nga te nga kuna na ndako kuna bana bakokufa nzala nakomi kolia loso na bana mpenza loso wana mpenza ya chakula mibaka nde nakomi kolia mpo anini boye Fufu nga pena nalinga nanga fufu makasi nalinga fufu makasi mwasi oyo pena ye konganzamela biso toteka bien te ah mama do alongwa ne kaka alongwa ne kaka akende akende. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado. Pardon, achète-nous les beignets, achète-nous les beignets, papa, s'il te plaît, achète-nous les beignets. Papa, achète-nous les beignets avec la mwambe. Maman, obandi koteka kala ou bien obandi kala mingi te parce que namonaka yo souvent awa te, naleka-lekaka namona yo te. Papa, nabandi ka mikate ka lelo. Nazala na ka quelque part awa. Mais nazosala mikate na nga awa, nazosala yango vraiment bien, bien vraiment. Papa, boyaka kosombaka, bolemba te. Boyaka, bolanda ba mama mapa te. Boyaka kosomba mikate na nga, nasala yango bien makasi ata kote nawutaki. Mais mikate yango solo kitoko hein. Félicitations vraiment, félicitations hein. Tiela nga mwa ya 2000 pona bana. Oza na mayonnaise hein? Na mwa pilipili mwa boye hein? Mwa ketchup hein? Tiela nga na mwa, tiela nga na wana lia esala mwa bien. Yango ye mwasi oyo azolakisa mpenza nini? Ye mwasi oyo oteka awa, ye osala ba publicité mikate ne makasi boye ya nini yango hein? Ye aye kaka koteka awa, ye awa mpo abanda kofronte biso awa, aolakisa nini? Abandi kolalisa Pa Desire misu. Pa Desire ya ndumba ndumba oyo aosala nini? Nakende wapi? Pa Desire ya ndumba azozwa basi, amata kita amata kita na basi, aye awa abandi kolalisa misu, aye koluka mbongo te, aluka nde mibali, ye akoyoka ya ye. Boye nde ezalaka hein? Mwasi il faut ozala courageuse, bato bazala courageuse nde bakenda liboso hein? Nasepeli na initiative na yo osali oyo ya oteka mikate na yo ya solo kitoko hein? Nasepeli na yango makasi hein? Surtout kaka bato mosusu hein? Baza bilobaloba, nasepeli na yango hein? Kitoko, continue bongo. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do. Yo mwana oshado, longola bale awa, yo moni awa terrain eza, a biso tooteka ba mapa awa, kende kobeta kuna na terrain. Mama nga so nakoli naza lokola Messi la pulga na juta Congo mondial na beta penalty oye kota donc na beta yango RD. Yo okoma joueur yango na bale nini yo ozobetela wana eh? Na makolo nini wana? Makolo wana eza ta makolo ya ba joueur te, makolo ekonda na bale nini? Bale ya ba chasse ozobetela wana na mboko ka oyo okoma Messi, mokoni yo okoma lokola Messi. Alongwa wana ke betela bale kuna. Mama do, mama do, mama do, mama do, mama do, mama do, eh. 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 Eh, mwana mado eh, eh, mwana mado asopi mikate bato mpenza boye mpenza eh, tokosuka mpenza wapi mpenza mikate mpenza bato asopi mpenza boye eh, mwana mado ah. Nzambe oyo mwana yango ya ndoki boye awuti wapi yango aye kosopela nga mikate boye vraiment mwana oyo awuti wapi yango bamama ne kaka batinde mpo aya kosopela nga mikate boye boye eza nini yango depuis naye koteka awa balingi ku kosentir nga te ti batindi mwana bango ya kobeta bale awa mpo aya kosopela nga mikate na ngai mpo na nini bokosala boye bofuta mikate na ngai. Yo mwana oshado olingi kolukela nga makambu hein? Nalobi ekende kobeta bale kuna aske liboso oyo totekela vraimen eza terrain mwana oyo mpo nini kolukela nga makambu nga mama na yo naoluka mbongo ya pasi awa heure oyo mapa kutu ezotambola te makambo nini ozolukela nga na moi oyo vraimen mwana oza mwana moko mabe. Mama nasali na kote limbisa nga mama nasali na kote limbisa nga. Nzambe kindoki ya boye mpena mwana oyo mpenza mwana ya ndoki makasi boye soki awuti wapi yango vraiment lo bamama no pati batindoka boye oyo akosopela nga mikate na ngai kindoki ya makasi boye mpo na nini do bozomeka nga bozokoka te na mapa na bino lokola ezotekama te bomoni mikate na ngai ezotekama makasi nde bolingi kaka tokoka na ngai na bino kindoki ya makasi boye bokofuta mikate oyo ya ngai lelo Bokofuta yango. Yebisa ba mama no wana nde bafani bakofuta mikate na ngai. Yango nini mama okomi odepase ba mots boye hein? Yo omoni nga te nati kogangela mwana kaka sikoyo okomi odepase ndoki lokola ndenge nini? Okomi ofinga mwana ndoki biso nde totindi mwana ya sopa mikate no mama wana nde okomi olekisa pe boye te hein? Olakisaka nini yango? Nini yango bongo? Yo oye awa topekisi mwana na misu na yo moko omonaki nga natindi mwana Eh? Boye te, boye te, koloba bongo te, mwana ndoki te. Asali yango na nko, asala na nko te ndenge nini? Awa eza terrain ya bale te, awa eza terrain ya bale te. Asali yango na nko. Bino ba mama ndatu bozotinda ye po mwana asala nini aya kobeta bale awa po mikate na nge esopana. Po bino bozoteka bien te, nga nde nazoteka bien. Bino bozoteka bien te, botekaka malamu te. Na ba mwamba na botekelaka mapa, nayebi te soki bosala yango ndenge nini. Soki po botiaka yango eloko nini, soki po botiaka masango, nayebi pe te. Mikate na nazosala bien. Yango nde sikoyo bozotindika mwana na bino mpo asala nini? Aya kobebisela ngai mikate na ngai. Bokofuta yango lokola na bino bamama bandoki nde bato botindi ye. Eh, yango mpe yo olakisaka na nini yango olakisaka na nini olakisaka mpenza na nini yango mpenza nanu eh, mikate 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 yango ya nini yango nanu okumisa mpenza mikate mpenza okenda kolokota batufi kuna na hôpital kuna oyo otya wana kuna mpo na babenda bakliyo kasi toyebaka yo te toyebaka yo misala na osalaka mikate wana pene batufi ya bana bana na hôpital kuna okenda kolokota toyebi yo. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do. Tiens. Tala, naoyebisa bino ke ne fo nazwa mwasi mosusu, fo nazwa mwasi ya mibale, like fo nazwa mwasi mosusu, fo nabala deuxième femme. Nalembi mwasi oyo nazali na ndako azo respecte nga ata moke te, ye kaka pasteur, ko respecte kaka pasteur na bango, hein? Respect nyonso ezokende na pasteur na bango, azokipe makambo ya ndako te, mais nazo comprendre te. Desire oa responsable oa nuna ba mbongo na yo soki omoni esimba te boya ye basi baye ebele. Na ndako salite, bana salite, ozolatisa bana bilamba moko ya bien te, nakoka te. Naomerite mwasi moko oyo respecte nga hein? Oyo soki nauti mosala nakozala na esengo kozonga ndako, tala nazoya komela masanga awa hein? Zomela masanga awa mpo nakima ye, mpo nakima bosoto eza na ndako kuna hein? Oyo nini boye? Allo mama Mado, bonjour. Eh, yo yebi te awa eyindi makasi mpenza, eyindi mpenza makasi somo, bato batondi awa plein ya kosakana te. Allo, nini su kuna ma Tanya? Eh, oyebi te pa Desire awa abi azozwa deuxième femme, aza na mwasi mosusu, aza awa na nini na bar awa, oyebi te, oyebi te mama Mado, eh, azobeta lisolo awa, azomela, aza kwiti kwiti mpenza, alobi mpenza azwa deuxième femme, mwasi ni aza salite, mwasi ni aza kitoko te, mwasi ni atikaka bana bomaka bana nzala, nazo comprendre te, est ce que mwasi wana mpenza aboma bana nzala? Mwasi yango mpe tika amona boye, tika mona ma joli mpe tika mona boye mpenza, ye mpe amona boye kisalite, bateyaka ayokaka te kisalite makasi. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama.